Mokoto. L'air est grave. Mokoto, Eza koinda. Mokoto, l'air est grave. Ezanga maman mungala na biki, santé comme qui tokos. Nandenga mukiete. Yango toye kaka. Toye koloba makambo ezo leka na Congo. Makambo biso tozo mona eza susu. Eza normalité. Yango lelo pe na okende rapide penza na ye. Na ye penza po na kotuna mama oya ndoki. Mama oya ndoki. Oya zana Belgique. Eh hey, mama. Mama kindoki na yo. Ebi mi libanda. Kindoki yo baby sa bana nyoso. Bana batu na Belgique. Pesa bana nyoso. Toa mike kindoki. So oke nanda kwa muto. Pesi mwana batu musuni. Yo mama mukolo boye. Lokuta ya makasi. Lokuta mama mukolo boye. Lukuta ya makaso zo kosa na misu makaso. Oko luka mbongo epa ya chilo mbo. Oko luka mbongo. Oko luka chilo mbo achi ayo ka pozo wa mbongo. Mama mukolo ndoki. La sorcière de Kirikou. Karaba. Komo na ye karaba. Obomoni sorcière oya zana desa anime Kirikou. Eza mama wana. Oya Belgique. Oza penza karaba penza oya la sorcière de Kirikou penza ezali yo. Yo mama na age na yo batu 20 babeta yo. Ale yo telema. Batu 20 babeti yo. Ale yo telemi. La kisa batu certificat médical. Oyo keneki l'hôpital ba pesa ki yo. Tango bo ketchu. Omoni de bo ketchu ko. Ako lali sabino pongite yo moko lobi ango. Bazongi sabo ketchu na bwende paske ako bo. Ako bo mayon attention ko kufa. Paske ya zolo ba verite. Oya ko tele me la bo ketchu. Po bo ketchu ana mama te. Yo moko mi respete te. Batupe bako respete yo te. Oyo kisi soko zana bana nona Belgique ko. Oyo kisi bango soni. Soko zalaki, ozalaki o aneti mama nanga. Nde na bengani yon andako. Na bengani yon andako. Oya na Belgique banda kala musano kwa kubimaka na bana mikie. Bana ba 20 ans. Bana ba 30 ans. Yango kindo kino wana ba yeba yo Belgique mobimba. Tika bokechu tranquille. Tango bokechu azalaki na chilombo. Bako sala ba marchi. Bokechu azalaka bien. Tango azalaki na si ako souteniri. Moibi wa chani tiseke di boketu azalaka bien. Lelo boketu akomi mabe. Po oke nego yebisa. Papa yo za prezida. Aza prezida ya baluba. A prezida bikolo nyoso tute. Po tolingi yete bo yebi angope bo tolingi na biso yete. Mama ya ndoki ndumba. Osini sa mibali nyoso na Belgique. Banu ya mike nyoso babima na yo. Oko luka mbongo na yo. Ok, neko kose la boketu makambu. Eh, batu 20 ba beti yo. Yo batu 20 ba beta yo. Yo telema. Bimi sa certificat medicalite. Keneko porte plaintite. Oato zala mboka letate. Tango boketu asa yiko beto. Bambila bazala ki wanate. Bongo bambila ngo batiki boketu bakangi ete. Hein? Ndoki ya mama. Na age na yo. Vanda na ndako. Loko nyoko luka. Ndumba numero 0. Ozaka ndenge moko na mama Marti. Ekolo na bino. Musa na ngo ki lokuta. Oza taliba. Oza mutwa lokuta. Mama ya soni. Mama ya soni. Oya kola kisa boketu. Yo kasi boketu na mama te. Mama boketu ako osala makambo salite. Oyo kisi bala no soni. Mama ya lokuta. Oza kokosa po. Oza oko tala. Oko kosa ozo tala. Batu 20 babeta yale yona poko kei kuna na sali. Wana soni te. Wana soni te. Yes. Kendeko luka mbongo na, ifale, nga kutu soki na zalaki wanako, nga tala nga bien, nga soki na zalaki wana, nga na buka yata lipeka. Nga soki na zalaki wana, nga na buko lipeka. Nga na buko penda talo kolo. O nga kondi matepo yomo komi respete, te bako respete yo te. Toza na tangwa gen, bokabati mboka, boteki bino baluba.
humiliation de ba humilier dans le gouvernement belge. Aza marionnette. Aza marionnette. Ba belge ba lobi ango clair de bimi na ba journaux belge nyoso. Aza marionnette penza ya munene ki zengi. Bolole. Aza ki zengi, aza marionnette a ye ko longola ba sanction, a ye po ba longola ba génocide oyo ba boma batu. Na ba ndeko na bino kamona sapo ba boma ikende na mai. Batuye sote kene na maipo azo proteje Kabila, ba Kabila ba tindiye, aya kolongo la ba satua, suki na ngoko, ba imilie ye, ba imilie ye, ba imilie yangwa kraka, omoni koto krakise Felixi, chilombo, omoni ko diaspora, e krakise onanenga mukete tui omoni mwayeza lito siriki, ofingi biso ba nyangala kata. Tika na ebiso vye nyangala kata liboso penda deza yo. Nyangala kata kizengi. Eza yo. Yo finga Kabila. Eh? O finga Kabila ti. Okeko sala na ba Rwande. Nani yon nyangala kata? A entre biso na yo. Yo noza nyangala kata, nyangala kata. President Saint Valère kizengi Mongol. Nyangala kata tufi na yo Felix. Nyangala kata mabundi kata. Nyangala kata ya Moluba. Felix yoka yondo za vre nyangala kata. Omoni soni. Omoni humiliation ozui. Ozui humiliation total. Oyoki. Ozui humiliation total. Okanisa kiko. Nga na kola na bela. Soki na ye. Bako yambangai. Omoni dongo suki. Omoni dongo suki. Bokecho boza ko finga ko. Bokecho ko. Alani sibi no kao teknik. Alani sibi no kao. Yango ndoki ya mama oyo abimi yo kanisa kinini. Soko lobi bokechu mutabeti. Pourquoi yo telemenika bokechu? O telemenika bokechu kwa nipo ebi ke bokechu aza lider. Yango mono telemeni bokechu. O teleme mama ndoki. Yo kasi bokechu ala mama te bembe na yo kufa. Ndumba ya mama sinisa mibali nyoso. O piki ponga na yaki te. Nga soki na yaki mama. Ero nako lobande na ana boloko. Po ningako zwa penza ma ndomba na oya biye. Oyo ki ndoki, boteki Kongo, bo moni humiliation azwiko, na ba zoba zoba oya bokisi bo pema bolole ya mubali, Mario, mwasa keneko zo, mwasi mutabengi so na poto, mibali batubabala kabasi, makambwe shanja, basi bao keneko bala yo, yo zala mukanda, toko zala mukanda na sima ya mwasi, o keneko sale na bokechu, video, mutu azako loba verite, mutu azako bundela mboka na bosolo, oke doko sale la ye video, yo bo kisi soki bo pema, ndoki yona chilombo boza ndenge mokoti. Bo kisi yona chilombo, talanga bie, bo kisi yona chilombo bo ndenge moko. Yo bimana mwona tata mwosi na ona lemba bakangayo nikolo ba kisi ya miziki. Chilombo pa bimana mwona tata mwosi na ye, yangona fobosa la sosa soba ndoki. Mutu aba kisi, mwasa bala ye Mario sans papier. Bolole ya mubali ki zengi nyama elela. Bazoba, association ba Mario. Boya poto bosala ke loko moko te. Bozala sima basi bako bengana ole lo bengani yolobi. Abengano mkolo kuna. Makasi na bino kaka na libanda. Bozue sheki te. Ba metre nyoso tu. Ba futi bino en tout cas vraiment. Sonia. Soit disant ba maître. Soit disant ba maître. Sony. Moussala nyo sotou. Oye bino bo sale li chilombo. Ebele nyo sotou bo zake la fouti bino ka 6,000. 6,000 euro bo ko sa anango nini. Ye Felix a fingi biso. Ye président kouta la kisi biso. Felix o fungo li ba porte. O sali bien. O krake o fingi biso ba nyangala kata. Yango biso pe ato fingi yo penda yonde vre nyangala kata. Mwana musala ba Rwande. Oza president etikete. Omoni de ba belji ba ignore yo. Ba belji ba sambusyo. Ba belji ba imilio yo tina suka. O tabole tena tapi rujite. Ale zobo ya bokisi abimi. Yona bokisi bo andenge mokoti. Yo bimana mwana tata mwosi na bokisi pa bimana mwana tata mwosi na likola ba kisi ya miziki. Bwana soni te bino. Ba pie bino ka 6,000 ya pamba. 6,000 euro. Ya pamba group wana bozala ki bokaboli 100 euro, 100 euro. Sonia, yi, botuli.
Bo tuli penza bo yoki son humiliation ya ko sakanate. Humiliation ya ko sakanate Félix. Yo na son ite yo Félix. Yo ko finga na ni nyangala kata. Yo kasi ba Belgi ba yebi yote. Ba yebi yo. Okola na Belgique. O tikala ta ko kende musala ta mukolo moko te. Tile lo sepes na we le kaka. Ba yebi oza vantirie. Ba yebi ke ba noma yo. O yoki. Ba noma yo. Mukini mobi baba yebi kizengi. Azolo bape. Ngana za ma. Moi je ne suis pas marionnette. Oza marionnette to ya munene. Kizengi. Bolole. Ok, donc on commis la biso. Ton lingi yote parce que on vend ici ba Rwandais. On commis ici. Kabila komi partenaire na yo. O ya boma kaka yo moko mtolobaka place ya Kabila za na Congo te. Place ya Kabila za na Congo te. Yo za la kamunoko kaka soko bimi. Soko voyage yo koto yo komi munoko. Mais soko zongi na Congo. O lobaka lisusu te. Soko bimi koto yo lobaka. Na ko kamo hein. Na ba conseiller yango ya yo. Soki visiti manga conseiller principal na yo. Avant a voyager. Bobo ngisela kaye makambo yako kiko lobati. Bobo ngisela kaye makambo. Bako mela kaye atako komela. Hein? Parce que aza elo kote Félix. Ayo kisi Kongo soni Félix. Hein? Ebe la bato bakufi na Kongo. Oba Rwanda kabila bomi tile lo kabila koboma. Ale yo lo biba bosa na makambo. Wana po yo ziba mbongo. Donc na kacha badilo o bino bosalaki batindi yo ba kolongola basacho ba bosa boko yoka yango ba mindele ba kangi mbongo wana ba kopesa te ba konjo wana ba kangi yi oko tu la Félix yo ba mama nyoso tu bol o la muki na tongo komo ya Félix na munoko na yo oke na toilette komo Félix na munoko na yo. Olingola la komba Félix na prière na yo ofundi Félix c'est pas ya Nzambe. Félix aza mwana malédiction Félix aye ko vandisa ba Rwandais. Avandisi ba Rwandais wasu ba mbongo eza mawa. Bokisi bopema bino nyoso tu bato boko soutenir Félix eza mawa. Yena kamere ba escroquer 15 millions mais yo ba pesi yo ki bokisi bopema sa hero. Hein? Chura mbo masayero. Eza soni yana seka tako seka. Hey! Sayero. Yena bomengo bandeko nana ba jipi bino na ba sayero. Na plasa pesa bino ba sayero. Na plasa boya kokangaka biso matoy. Soki biso toza kofinga paske biso toza na pasi. Bino bozi pouvoir. Na place ba pia kabino ba sayero. Bozonga na Kongo bo senga ya pia bino misala. A pia bino misala. Bo kisi bo pema. Ba pesa yo musala zonga Kongo kene ko sala na Félix. Chura mboma kende ko sala. Bino nyoso tu ba weti. Bo kende ko sala te. Bo kende ko sala te. Bo kende ko sala na gouvernement. Bo toza ki ko bunda bolo. Biso ki mboke bongi toko zonga. Pona bino loko la mboke bongi. Pona bino loko Félix aza président. Bino nyo sotu naba journaliste na bino abasi. Oyo batonda banduta nzoto mumekata bango loko ba autoroute. Bwake neko sala kunati. Bwako yako kanga. Félix a fingi biso ngana ko finga. Bwake neko sala ki journaliste na bino kuna na Congo. Bwake ndete ba Rwanda pe bakangi bisika nyoso. Eh? Ba Rwanda bako kontrole nyoso. Defense na maboko ba Rwanda. Justice na maboko ba Rwanda. Mini na maboko ba Rwanda. BJ na maboko ba Rwanda. Boko lobela biso nini? Hein? Boko lobela biso nini? Ba Rwanda bazana 40. Bino bazana 12. Donc bozo pesete. Bozana gouvernement bozana pouvoir te. Bokanga minoko na bino bokanga bambanga na bino. Bozana pouvoir te. Bozali ba flatter, boko flatter Félix. Bon, qui sont pour flatter Félix? Lukana nous mukanda. Oya na sima ya mwasi. Oya kote le melabo. Ketu atana sonite yo. Batu bazo pela, batu bazo kufa. Yo bo kisi. Yo yebite kuna na este batu wakufaka. O yebite kuna na este bazo viole batu. O yebite kuna na este bako boma batu mikolonyo sotu. Eh? Rotiti manga kufa batu wazo suba chebe ya bakufa. Alo
lelo Félix a kako sala ba deal. Na ba Rwanda. Omani ko, toko bomana. Toko bomana. Toko bomana na bino. Toko bomana. Toko bomana. Eko suka wa te di tamboyo. Eko suka te. Loko bino boko soutenir makambo bozo mona na misuke. Félix mona bitina bazo tina ya yena a vu a ba Rwanda. Hein? Pa yo kata soni ta lobi. Kabila za partenaire na ye. Bako luka po bako ngisa Congo. Félix yo koufo e bembe na yo. Koufo Félix. O salata AVC. Kabila partenaire na yo. Bo yo kani po bako ngisa Congo. Tandis que Kabila vandu ane 19 ans. Asa le lo kote a detrui Congo. Bomi Congo. Ye la famille na bako mi ba miliade po na Congo. Peuple congolais a ko soufri. Peuple congolais o mona pasi. Kaka le lo yo ye. Yona Kabila. Bon, yo kana po bobo ngisa Congo. Depuis on soit pouvoir en go. Yemi sa biso loko ne se changer na Congo. O yo kata sonite na bimisa ba prisonnier politique. Prisonnier politique o yo bimisa ki na kora Kabila po. Ba mona kaka ke. O sali. Edi kapendi. Po ni yo bimisa edi kapendi te. O bimisa edi kapendi te. O ya yemi liwa ya Kabila o ya tata. Pourquoi bimisa edi kapendi te. Donc, ma kama minene oyo sali, ozongi si defao. Te, oza penda kakizengi, yon a classe na kaso bando ozo ka zero. Obimisi ba, obimisa ba, ba, ba nini ba, ba prisonnier politique. Ba prisonnier politique ango ba zawape. Félix wana sonite, ba kombate ya IDPS. Oyo ba kanga ba kota makana. Obimisi ba tubango ba bimite ba mona na kate. Na ba to IDPS ango, oebi kebino pe yako. Bataliba bwana ndoki bwa mite mama be. Kabila boma batu na kata siège a une DPS batumba batu. Ale bobo sani ya noka po Félix a komi président. Na président Félix mino bataliba boko bénéficier nini. Ye wana zo soma ka ba Mercedes a ba 300. E bango bino ka ba 400 ba 300 euro. Eza mawa. Eza pasi. Toko suka mabe na bino. Toko suka mabe na bino. Yo mama wana uzako linga kukose la boketu makambo. Mama ya tango wa ba wendo. Mama ya tango wa ba eta ya ba flama. Oya kotele me la mwana muninga. Olo banda yo kose la mwana muninga makambo. Bimisa certifika medical. Oyo kendeki na mwana hospital. Oye lakisi ke babeti yo. Babeta yo mna boketu me boketu ango ye wana zotambo laka. Talana bambila Belgiko. Ba imilie Félix eh. Nandega mukete bazolo bala ba kombata bo pusa na bo pusa na bo komona e bien bo pusa na bo pusa na bo komona e bien po ba yebi ba tiyo so tu ba yebi monda ntie ba yebi Félix a zé ticket Félix a nommé pouvoir na Félix a appel à pouvoir te po zo diriger le côté a ko diriger le côté ma kamyo so te za na maboko a Kabila ma kamyo so te za na maboko a ba Rwanda bo tika ko tiela biso minoko. Boko linga bo simbisa boko miko futaka batu ba mbongo. Boko miko futaka batu ba mbongo. Boko bo somba ka batu. Peuple congolais ya minene. Ya minene. Na ebi sabino. Delegation. O bayaki nango. Oyo bayaki nango. Ba utaki nango Kishasa. Kuze ya chilombo moko komo na ye Fabrice. Oye na zoe bisabino informasyon ya lokuta teza ya solo. Infiltre, tango kutu na koloba yango, tango boko panza video, so ki ba yoki bako kamwa. Basala ki renyo na bango wapi botu nanga. Basali renyo na ndaku ya janana. Janana kaka juna, janana moko anizisye. Renyo ba taliba esalema kikuna. Mutu nanga moko azala kikuna. Renyo esalemi kuna. Oye leki na renyo balobi boye. Balobi ke. Félix azui humiliation ya makasi na kati ya Belgique. Akanisa ki. Epa ya kola bako yamba ye bien. Ba humilie ye. Gouvernement Belgique pe e humilie ye. Yango wana. Ba zui basal. Bako luka basal. Po batuba kene ko sala ka sport. E komi ya boye. E komi ya sport. Kabila nanga na Félix. Na tata ya Félix.
Nabiso nyoso ba kombata tofinga Kabila tofinga Kabila tofinga Kabila tofinga Kabila to mona famille ya Kabila te babima ba yako ba yako répondre nanga na Félix na tata Félix na famille ya Félix na ba kombata nyoso na ba kombato bazolanda lelo Félix biso nyoso tofinga Kabila biso nyoso topesa Kabila ba kombo to salo to kokiko ko sala mais to mona famille ya Kabila te ba luka ba to makasi te po ba bunda kana ba tute bino ba ko luka ba sal po ba tuna bino ba banda ko so tala na ebi si bino ko makasi ba bota makanango makasi ba bota makanango makasi ba yaka ko zwa kana mokilite o ya ko porter bibendo sali maboko komi minene non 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 makasi eh euta ka moku wa moko euta kana libumu ya mama nyoso tu boko futa batu po batu Baba ndako bundisa batu me bokuta nango. Bokuta nango. Na renyo na bango balobi Félix, bomoni bino moko ndenge to zui humiliation de Félix a zui humiliation. Na France kutu to komekate, po kuna na France kutu balinga ka Félix te. Bazako sala siko ba kene na Suisse, na Allemagne. Ba convaincre batu ba memela batu ba t-shirt na Suisse. IDPS ya Suisse, soki na IDPS ya Allemagne, basa la mobilisation, potango Félix a oké na Suisse, batu baya ebele, mbalobi baana mbongo, mbongo ezali, bazako se bako se prepare, po ba kene ko convaincre batu na Suisse, ba kene ko corrompre batu na Allemagne partout, po kaka batu baya ma Félix, parce que Félix a zui humiliation, ya makasi, na kati, ya Belgique, ya ngona zako belena. Bana ya Suisse, oyo ayebike, ana souci ya mboka na ye. Oyo ayebike, peyi na biso ezali okipe. Oyo ayebike, aza mwana ya Congo. Mbongo bafuta kabino na salaire ya Suisse. Eko kani na 300 euros te. 300 euros, eko sale loko te. Ba mbongo wana bako pesa batu. Mbongo wana eza travaye. Na nzela ya molili. Po ba kanisa batu minoko, ba neutralize batu. Po batu bako kasuko lo bate. Bana ya Suisse, programme na bango ba sali bazo ya na Suisse, po ba korompre batu. Renyo esala maki na ndaku ya jana na dimanche. Renyo esala maki na ndaku ya jana na na zoe msabino dimanche. Balamba ki biloko na ndaku ya jana na. Balia ki na ndaku ya jana na. Basala ki renyo na bango na ndaku ya jana na. Eza confirmé. Ba komata bo luka informasyon eza ya lokuta te. Ndeko ya Félix oyo kuzene eso ki Fabrice. Delegasyon ya uta ki Congo. Basala ki renyo na nda kwa janana. Janana oza ko yoka. Soko omo na kaba video na nga. Basala ki renyo na nda kuna yo. Po eko kamu isangayi. E peple Kongole. Janana na yo. Yo mutotondi na bomengo. Bana no bazo pesa yo nyoso. Mais Osaka contre Congo parce que bosolo la kanaba tuana bien bozaba pi donc pour na bino Congo kende na ngona maboko ba Rwanda janana oyebi yango très bien que Félix a cette étiquette janana oyebi yango bien que Félix aza ko konzelo côté na kacha Congo Félix a cosi que bana bakozonga classe au Félix bana bangona ba défiler boko tala ba vidéo za ko circuler et là comment que ça ko marcher te janana. Yo zana bomengo na kati ya poto. Jana na yo liaka bie. Jana na na mutuka. Bana na metre ginsi na msu daju. Bazo peso nyoso. Mekuna na Kongo batu bazo sufri. Na kati ya village natal no jana na. Mwende zalaka te. Na mbanda ka eloko te. Batu bazo sufri. Batu bazo kufa jana na. Oparveni kozo wa renyo. Osali ya mwona kati ya ndaku na yo. Bakombata nyoso mo yoka. Renyo zalaki na ndaku ya jana na. Po awa toye ko bunde la bangala te. Tozo bunde la baluba te. Toko bunde la bakongo te. Jana na za mongo. Ngana za mongo na epo denose jana na. Renyo ya chilo mbo salama kina ndaku ya jana na. Ngai moko muto azalaki wana acheli nga telefon. Nazo yo kanyoso tundenge renyo zolika. Jana na. Ya solo wana. Yona bisengo. Yona mbongo, yona basi ya bana mikie.
mais kuna na Congo mboke za kokufa ba Rwanda ba tondi na Congo ba Rwanda ba occuper Congo ba Rwanda ba occuper ba poste nyoso minere Congo eke ina Rwanda makamaso tu na Rwanda bande kono ba za kokufa bazo viole ba mama bazo viole ba na mike bazo ko boma butu mo tongo pokwa ale bino boye oke ko sa sa reunion na ndaku na yo yango bana ya limani oya yebike azali congolais oya yebi azali vrai congolais bana ya limani bo panzela nga video oyo s'il te plaît na sengi bo panzela nga video oyo bakokolo bandenge nini mama oyo azo information ndenge nini bomoni na nza masala kama kambo jana na bomoni reunion na bino bozalaki infiltré sans le savoir. Bozala ki infiltré tango bamsusu. Bamsusu bakenda ki kolia, bakenda ki soki komena masanga na la Concorde. Nayebi nyoso. Nayebi nyoso. Balambisi biloko pa janana. Yango peuple congolais. Peuple congolais to telema. To la takanda. Bona mboka na biso. Trop c'est trop. Kaka bana mboka bako trahir mboka. Janana tondi bomengo. Janana bana ne bazo pesa ye nyoso. Mais bako bango nyoso pona nini bazalaka bien na ba Félix réunion na kati anda kwa janana baninga msu bazo souffrir bana ne bana bomengo badon combien bango basi basala na Congo badon combien bango basi basala donc biso to yaki totikaka ba Rwanda totika ba Rwanda bakende na Congo Félix aza mokondite Félix ako président et l'autre côté aza etiketi ndenga aza kutu aye awa lobi biloba loba tanga kozonga kuna encore basale liye réunion ya 8h bambata bako tatola yo chilombo bambata bako tatola yo epa ya mobali na yo kanambe chilombo yo zana soni te yo kasi kanambe abosana yo yo finga kabilati yo sala ba discours o loba n'importe kwa na yo na tata na yo yo kasi kabila bosani ako itilize yo. Omoni teke, yeka mtualeki, ako itilize yo, atinde oya kolongula basa aksyon, oko yaka pe matama wana ya minene, bolole ya mubali nyangalakata, yope yande mtoza nyangalakata. Oza nyangalakata, kizendo abimana mwana tata mwosine malediksyon, mwana ya malediksyon. Biso toko respete bino te, nazana mueza la mama Mart, nako respete ete. Mama Mart, aleki ba mama yoswa mukilite, ba mama ba viole bango kuna na est ba mama bazo kufa kuna na est mwana na ya ignorer makila nyoso ya peuple congolais 18 millions de morts o ba Rwanda bazo boma ale mwana na ye azu place ya nzambe ya ye ko limbisa ba Rwanda alobi makambo ese leke leka ba mindele bazo sekaye ba mindele ko ko leke la mindele babi biso moko kutu na kata genocide wana tozali hein. Biso mo na kata genocide tozali. Même oyo président ndenge nini. Ebele ya batu na bango bakufi malobi ba bosa na kaka likolo ya mbongo. Félix. Félix. Te papa. Na koloba so eloko te pandengo ali wana. Ozo lala te. Ozo yeba te. Makambonga na luka. Na kosuka na ngo wapi. Bandeko na yo. Baza ko ede yo te. Bakonseye na yo. Baza ko ede yo te. Baza wana bazo talaka mbongo. Yo mbongo yo zako korompre batu. Ole bongi sa nangwa ta Congo. Oti ata empwe ya pamba tondi mayo. Yo bando koti. Yo zako kumi sakaka Barwando. Ko kumi sakaka kabila. Kabila partenaire. O kufa na yo na kabila. Na Congo ya yo. Congo aneza ya yo na kabila. Yango na yiko bele la. Bana ya Swiss. Bana ya Allemagne. Boko chala ba jewa na te. Ata olobio tetika na zwa t-shirt na liya nangana kokende teko sala ya ngote za mbongo ya malediksyon. 300 euro eko sala yo eloko te. 300 euro eko sala yo eloko te. Oko trahi nzambe na likolo ako mwona yoke ozo liya mbongo ya makilaba korompre yo. Korruption ezali mabe na kati ya Bible. Bible boy korruption. Yango lokola bayebi ke Bible boy korruption. Bango bako korompre batu, po ba neutralize batu. Bambango wana place ko huta boyebi yango te. Bokeba, bokeba, bokeba. Tobundela mboka na biso la verite.
tobunde la mboka na biso na vérité po tolonga soki tozo bunde la mboka na vérité te soki tozo na bosolo te po bango ba poni nzela na bango a satan biso to na nzela satan na te biso to na nzela vérité Jésus-Christ aza vérité aza chemin aza aza bosembo soki biso to meki kokota wana to bebi si komba bande ko na biso ba mai mai bazo bunda kuna ba botoli parti ya ba mboka mususu biso ba tutozali awa to telema la vérité biso ba tutoza vérité devant nzamba bazo mona biso komba na biso eza noble komba na biso ezali juste bango komba na bango ezali ya corruption na corruption corruption bako corrompre kaka batu po bandima bango bokota na je wana te yango na yaki kaka kolobela makama mama oya ndoki mama wana aza lokola mama mimi oba uti kokanga ye kuna na gouverneur ya Bakongo mama wana kombo na ye karaba oyo ya la sorcière de Kirikou mama ya ndoki akokosa miso pai pai aya na Belgique kindumba asili simi bali nyoso tu bana mike nyoso tu kobima na bango na kindoki na ya baby saba to abatu atike la bana mibali ba venena na nzoto na bango oza na kindoki okosuka obika kika konga na yati ngaso na zalaki wana mama nangana bosa na kasi bana na yo banga ba ya kogoma ngai ngai ko ifale ba buka ya ta loboko yo moko mi respecte te ba ko respecte yo te oko luka mbongo pa chilombo kena ozo mbongo te kena ozo ba mbongo wana ya makila bo lia ngo bo dondwa bo pundwa kena ozo mbongo makila te oya kokosa batoso tu bazalaki na boketu azalaki na yete yo telemeni ka boketu ale zobo ya dili kipu mabimisa mino loko mbwa zoli ya nye atena titre na ye ini mama tabase ini mama mama na tufi mama ya molaso mama ngaiko omoni na roba na yo na ko zela oyo tala na bombi yango ebele ngai na sina lobaki mutu akolembisa nga zate po nazala na kanda ya Congo nazala kanda ya Congo ndenge mboka na biso ebebi mboka batu bako sufri Kamere na Rubedwa baye na Congo na Jeanette na Zoe bako ba miliardaire Chilombo Kamere na Rubedwa ba Rwanda baye bako mi ba miliardaire na kati ya Congo biso moko peuple congolais toko sufri maya komela batu bazala ngota batu balia kata batu bako kufa lokola ba nzinzi ale bino ba corrompre bino na ba katsa na ba nini boko soutenir Félix oyo na kati ya gouvernement za na poate président étiquette tala peuple congolais na yaki kapona dénoncer mama wana na yaki pona dénoncer makambu jana na sali renyo za ki na kata nyanda kwa jana na boluka info oyo boko yoka yango za vérité muto azala ki kuna a bengi nga kaka tango renyo sili a bengi nga aza pili nga mwana mubali a benga nga ser nga tala makambo za boye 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 renyo to bimina nda kwa jana na basala ki renyo na jana na pona ebisa yo basala ki renyo na susol na kosi ubia na kosi te basala ki renyo na kavi na kavi ya nda kwa jana na na ebi ya ngonde yeni ezama wapona peple kongole Eza mawadoki bandoki baza ebele ebele o balingi na bango Kongo ebonga te o balingi Kongo ebonga te batulokola bajana na balingi Kongo ebonga te ye na bomengo zo sepela soka kufi bakundi ye na ndaku wana na bomengo na bilambo ya lataka ye zo sepela kuna na Kongo batu bazo mona pasi biso tozo bunda poto kango la Kongo bango balingi ba korompre biso nyoso Toko mana sima ya Félix Tshilombo, toko mana sima na sima ya famille Tshilombo ya Tshisekedi. Toko maba bazoba biso te koleka te. E koleka te nyoso boko sala, boko saka échec na échec. Bomoni humiliation oya zu na Belgique. Bomoni yango hein. E ko continuer na yebisaka yo Tshilombo, to yebisaka yo. Oko diriger malamu te. Loba nzambo ya likolo. Biso na nzambi Bino na ba Illuminati, bino na ba Saint Sokilte, bino na Tshilombo, yebaka oyo sali na Congo, oko paye, oko paye, oko paye yango. Yango peuple, na sengi bino merci, na tiki bino, lobi ba kayu,
tomona ni na mbala sima.